Shalom, shalom, peuple de Dieu. Je vous salue au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Oye, apesinga na yo bomoi. Mokola lelo na mokano na ye, na posa na ye, asepela to vivre. Combien batika na 2020, mais apesi biso 2021 ya ofele. Nani asombi ane oyo, tasombi ya mote soki eza ngolwa nzambe. Na ningete na nzela ya ngolu oyo na yo nanga tozala reconnaissant epa nzambe ya koloba kombe aza malamu mpona biso. Na pesi vraiment nzambe merci, na pamboli nzambe, na kumisi nzambe ndenge ozomona nga na tele na monga oyo eza paske eza bakosinga bomo esenga na nge eza peke nzambe abateli mpe yote eza na ye na profite koloba ete bameilleur ve mpona bino nyonso kolandaka biso na chaîne na biso vérité de la trompette, ma meilleure fée pour la année 2021. Et c'est l'année de grâce, année de bénédiction au récit ici que je vois qui l'année passée, année 2021, et le est mon comme na Jésus Christ. Le lot na plateau na biso, na émission na biso, les secrets de la composition. Émission oyo eza pour la chantre de l'Éternel. Bao bayembelaka nkolo bao bapambolaka biso na baloyembo na bango mpona lokumu na nzambe yango tosalaki émission parceke tolingaki todécouvrir basekret na bango toyebaka meme pourkui ayemba maloba oyo na place boye oyo emotivaki eza nini nayebi ke kozala lipamboli mpona yo na nga yango nasengi yo nde kozolaka biso kozape te etikala connecte mpo kozala desite zala vraiment connecte. On va s'abonner, s'abonner massivement à la chaîne d'Abisso, vérité de la trompette, pour s'abonner, chaîne des Ayabana Nzambe. Moi, Nzambe, on s'abonner, on s'abonner, on royaume de Dieu et de l'ennemi. Sans plus tarder, la plateau d'Abisso, nos frères d'Abisso, aux découvrir, frère d'Abisso, Ezali, frère Glody, Kumbu. Azali chantre de l'Éternel, nazo présenter nous rapidement frère Nabiso. Shalom frère. Shalom maman. Na sepel vraiment comment na yo na plateau Nabiso. Na sepel makasi vraiment na invitation na bino na émission. Vraiment na sepel frère Glody, na lingaki o se présenter batu bayeba yo frère Glody Kumbu, azanani ayembaka ebandaki ndenge nini frère na biso ayemba ekomaki koma ozwaki yango par révélation okomprenaki yango ndenge nini koza moyembi ose présenter bandeko bazolanda biso bayeba qui est au juste frère Glody. Frère Glody Kumbu, d'abord on a bandi merci na Seigneur Jésus-Christ asali kendelo to monana. Vraiment merci pour ton côté sur 2021. Je pense que c'est la première émission dans l'année 2021. Vraiment, merci pour la mounion sans ambassade biso. Et puis, merci pour la chaîne et bengi biso le lotoya to partager la part à Jésus-Christ. Vraiment, frère Glody Kumbu est adorateur à Jésus-Christ. En dehors, il y a cause à l'adorateur, frère Glody Kumbu est prédicateur et évangile à Jésus-Christ. Et puis, frère Glody Kumbu a bandi koyembe na Nzambe. Azana mukie na église ya Cité de la Gloire et pas pasteur Eric. Permettez frère Glody olobi ozali prédicateur na église nini prédicateur non, je suis prédicateur aussi ministère té naza prédicateur na église pas pasteur Octavia Lorenzo Longo le loi comme le pasteur Octavia Boto. Oui, naza pasteur naza premièrement quoi ba chantre et puis naza prédicateur en tant que pasteur na l'église. Frère Glody na ngana tuna place moko lobi ozali prédicateur na ngana tuna prédicateur na église nini étant prédicateur ozana na ministère te ozaka prédicateur. Mon frère Glody Kumbu aza adorateur à Jésus-Christ et puis aza prédicateur comme pasteur na église Morijan pas pasteur Octave Lorenzo Liongo. Frère Glody Kumbu aza mwana ya molimo ya pasteur Eric Pile. Aza papa na nga molimo esika frère Glody Kumbu abandi kosala nzambe esika frère Glody Kumbu azo ministère. Amen. Kuna na église ya Cité de la Gloire. Ndepese esika o frère Glody Kumbu abandaki koyembela nzambe tanga azana na mokie. Vraiment napesi pasteur na nga mbote pasteur Eric Bile oyo aza papa na nga oyo lelo
biso tozo bana oyo tozosala fierté na ye, toza bana oyo tozosala fierté na ye, tozosala esengo na ye. Vraiment napesi ye mbote esika azali. Vraiment soki lelo biso mpe bafrère Glody lelo tokoki mpe kotelema mpe liboso ya etandolo kike boye koloba epuis kopartage na part ya Jésus-Christ, koloba mpe na part ya maître ya Seigneur na biso Jésus-Christ, eza mpo tolekaki na makolo ya papa moko ya malamu, papa oyo encadre biso, ezalaki mpo ozoteya na église na badifficulté, aza toujours wana. Vraiment ozoyemba azotinda baformation, aza toujours wana. Frère Glody Kumbu aza chantre et puis aza pasteur. Papa Glody na yoki olobi pasteur prédicateur. Nengena tuna comme pasteur, osa déjà consacré comme pasteur. To osa oyo ba église et reconnaîtra yo na ministère pastoral maintenant ba consacra yo te mais batika ko déjà oteya. O me comme que ko expliquer biso place wana osa pasteur consacré, osa pasteur oyo ba reconnaître kaka ministère oteya ka maintenant ba consacra yo te. Oui. Batebele bayebi frère Glody na face moko. Ngomoni mingi nozokende mpe na frère Glody par rapport ke bato mingi bayebi biso na face moko. Nga naza pasteur consacré na église Cité de la Gloire et pas pasteur Eric Bile. Ainde sika o frère Glody azwa mafuta lokola mosali sika o abanda kosalela Nzambe pe sika azwa mafuta comme pasteur. Donc ti lelo toza na Luanda mais nga mutuka frère Glody juste deuxième face puis ou bien kozala isama ya frère Glody mosusu bato jusqu'à présent bayebi yango to moi na église oyo naza déjà je sers l'Éternel comme pasteur de l'église. Merci to sepeli vraiment koyoka lelo ke frère na biso Glody Kumbu aza pe pasteur mais biso lelo na plateau na biso to yambi frère Glody Kumbu étant que chantre de l'Éternel. Donc aza pe pasteur donc o benge pasteur Glody maître lelo na plateau biso to yambi lokola chantre de l'Éternel. Voilà pourquoi to ngai to yeba parcours ya vie musicale na yo, parcours na yo étant que chantre de l'Éternel. O me comme que ko expliquer biso comment ebandaki ti okoma na niveau oyo. Vraiment na bandi parcours musical na nga na église Cité de la Gloire ndenge na lobaki et pas pasteur Eric Bile wana nayebi to baneno na bakilti matinal l'église ebandi sika biso to bandi kosalela Nzambe encadreur na biso liboso ezalaka frère Pepe toyei koleka na sœur Edith nde naye kokende toyei koleka so na maboko ya frère Bile boske Bile aza petit frère ya pasteur na biso esika nazalaki kosambela pa pasteur Eric Bile azalaki pianiste ya mama Chabani nde après baparcours wana nayaki koleka na maboko ya frère Guilhem Mizwa oyo mpenza nazwi formation pendant temps ebele epa na ye. Donc on a koloba na carrière musicale na nga papa na nga okoyoka même ke banzembo okoyoka même bacomposition lignée moko boye okomona même voix okoyoka même voix eza kaka ezokende na le père na frère Guilhem Mizwa parce que eza esika oyo mingi frère Glody apprendre mingi. Donc parcours na nga musical naza mwana oyo nazalaka encadré vraiment na maboko frère Guilhem Mizwa pe à son âme lelo atika biso vraiment Nzambe asalaki na lisungi biso toza ba oyo tozo continuer parcours wana tozo continuer chemin na bolingo ya Yesu Kristo. Merci beaucoup to découvrir biso na bino c'est bisika papa na biso frère na biso chantre de l'Éternel Glody Kumbu abandé la carrière na ye. Tolandi banzembo na yo vraiment oza na raison kolobe te obimaki na makolo ya papa Guilhem ezomona na vraiment banzembo na yo tolandaki tozwi mibale moko surtout tozwaki toyokaki to comprendre que musique to comprendre que makambo ozoyemba et puis na disposition na façon ozokotisa biso esengai biso to invité yo vraiment to découvrir secret ya composition ya nzembo na yo. Merci beaucoup frère Glody Kumbu ndenge expliquer biso parcours na yo tonga toyeba depuis obanda musique ça fait déjà combien de temps kino mokolo lelo esadi ya bambula boni obanda ngokan. Vraiment banana bandi musique je pense que 2000 ans nazoyemba na chorale à l'église catholique. Oh, wow. 2000 ans ba chorale à l'église catholique wana bisika wana tozoyemba na ba chorale à Saint Alphonse na Matete nazoyemba na l'église catholique
nazalaki mpe moto na ndosala mpe théâtre na église catholique. Et puis à partir ya 2004 nde sikoyo nakoti mpena na musique ya koyemba mpenza na bainstrument na église cité de la gloire. Naye kokutana na frère Guilhem Mizwa na 2007 nde nakutani na frère Guilhem Mizwa, nakutani na ye bandi koapprendre nga koyemba, tozokende kotambola na ye wana bazobenga nga na église muta Nzonzingi. Donc Nzonzingi na nga ezalaka mpenza pas vraiment mpona kende oluka mbongo, mais ezalaki plus mpona apprendre parce que nazalaki so na koyemba no mwa baplace mosusu kaka kutuna oyemba te na ofanda na otala ekai azoyemba. Donc kaka ndenge azoyemba wana nga nazozwa ebele pa na ye. Donc c'était ça. Ah, donc, depuis 2004, ça fait déjà 17 ans. Okay. Na parcours nyonso de 2004 2012, 2002, nazalaki na église catholique. Avant osamba na église catholique. Tozaki na bana oyemba na chorale église catholique ba chorale. Et puis na 2004, mais au moins biso doit comprendre que tozo sala ngo te po bato ba ofina biso toza ko apprendre. Biso to mandé ko sala ngo parce que to comprenez que toza na objectif moko. Objectif na biso liboso to sala ngo po ko mwa nzambe tombwama. Donc na parcours na nga na kutana makambo ebele. Mukolo moko na yebaka en pleine veille le 31 décembre, donc ngande na kata bato esengo en pleine veille. Bazoyemba tozoyemba na veille babengi cantique individuelle na lobi pe ke na oyembela nzambe na nzembo moko. Bapinga pe gambo donc nazobanda boye, donc na bandi libanda na muto mundimi na église à comprendre pena que frère oyo abebisi. Donc na betisi mutu nyonso église bagangi lokwa batie bina sta. Wow. Donc na kati batu nyonso esengo. Et tant que chanteur mais obimi orga. Toujours on a ko apprendre on a toujours tosala toujours effort to comprendre que tozana nzambe tokokopa pe nzambe osala biso bolamu moko to ko atteindre. Ata baganga kabongo okimaka église te batana na soni. Mama place wana na longola soni. Donc na yemba boye libanda, donc na yebaka ezaka nzembo ya papa Blaise Sakila. Wow. Na kobu na busene tikobosa na nzembo ngo kaka nzembo ya papa Blaise Sakila pe ya son âme pe sa kufa na no yema nzembo ezaka na pesi. Na pesi molimo na nga na nkolo. Donc na yembi yango boye libanda penza, donc église bagangi. Et puis deuxième basi on a kutana na na vie na yebaka nazala na concert wana naza sous l'église cité de la gloire te naza na église cité de la gloire moi abandaki kokende frère Guilhem Mizwa eko mema na église pas pasteur Alberto Mubiei, église Capella da Victoria et pas pasteur Alberto Mubiei. Na yebaka j'avais organisé concert moko, concert wana sala ke tozali na bandeko na nga Nzita, donc na bandeko na nga Grâce, ba sœur Éclat, ba sœur Lorette. Donc frère wana déjà frère Guilhem Mizwa. Non, frère Guilhem Mizwa ça déjà ça en vie. Quand il est pas avec invité à concert wana, il sala ke zaki préparer ba mariage ayakate. Qui arrivé que na concert wana ndeko na nga moi si na organiser concert maramunyo so bien sali ke na tongo tozana mariage na église. Mariage na église ebika batu balinga kolia. Ebika batu balinga kolia. Bazaki ba invitation à mariage, ba privilégier mariage à place à concert. Donc et ça là d'abord concert wana échoua na niveau moko to luaka instrument ya ba si on a biso choisi. C'est choisi to luaka instrument na bango concert wana inspirant na niveau et choua na niveau moko ezake na bimi pena libanda ba osala balance tala instrument comme na no 15 heures instrument comme 15 heures comme instrument comme 15 heures ba banda balance ba banda osala makambo nyonso déjà à partir à 19h30 concernant les bandites mbongo pe banda ko katia mo instrument bien pe instrument te surtout si mbongo te donc na bima libanda na bandi ko kende nzela nazo kende nga pe na yebite nazo kende kaka tindeko na nga Nzita landinga frère na nga Nzita landinga vraiment na ngaki mingi wana ndeko na nga pena ya ba souffrance, donc ndeko pena ya ba difficulté, donc nazo kende alandinga bisingo ki apinga bisete na koma liboso na sire sapato donc na yebite na oloba na yeni sapato ekomi poussière mais nzamba sala que na concert wana tonto mati to bandi koyemba
na moi quelques personnes au bazalaka na salle donc nzambe alakisa gloire na ye nzambe alakisa gloire na ye na mbongo oyo ya kofuta instrument na moi 25-30 personnes bazalaka wana tozwango kaka wana donc esengo moko ezalaka ke mpo mbala liboso papa abotinga mpe aya kodécouvrir ke mwana na ye aza adorateur asalelaka nzambe ayembaka ezalaka moko ya liboso yango wana donc papa na nga avanda juste liboso azotala nga nazoyemba donc efortifia nga na comprendre ke lelo papa na nga akomi mpe kondima nzambe na nga vraiment. Mais na comprendre na ndenge olobi ezalaki pasi mais quand même na pasi yango nzambe akonsola oui oui nzambe akonsolaka nga le même jour donc na banda komituna na bi so na sisi concert ya mbongo instrument na ozwa wana mpo na banda kotala ke nabeta concert wana ezalaki mpona lokumu ya nzambe ezalaki na opena te mpona baintere na ganie ezalaki d'abord mpona lokumu ya nzambe malgré na lokumu ya nzambe wana natika na niongo moko boye après lokumu ya nzambe niongo wana ekokanga ngai donc nzambe asurprendre nga na quelques 20-25 personnes bazalaka jour wana mwa 30 personnes wana nzambe asali ke bato bafuta instrument et puis bato nazalaka na bango base retrouva bazala à l'aise mikolo wana kaka nasepeli makasi nyonso wana ezalaki parcours na yo oui. koneti na yo moko ndenge obandi na ndenge okomi eza na eloko te oyo ekomela yo koloba mpe ake natiki na nga koyemba na ndenge bokutana na baproblème na mona bapolémique elekaka trop entre bino bamusicien omona okutaki donc tobenga lokwa bayaya okuti deya bato oyo osi babima déjà oyo baetufaka mingi oyo bazoya na nsima bapolémique eleka te oyo kokopekisa mpenza kotika nzela ya nzambe oyo kokotindi ko libanda ya makambo ya miziki okutana nango te na parcours oyo vraiment nakutana na parcours na ngai ya miziki nakutana na bamakambo ebele elelisanga mpo mpena navandi boye natuni nzambe mpona nini makambo ya boye bato mosusu balobi ke ntango tolanse nzembo ya kozela te tolanse nzembo ya liboso ya kozela te eza na première chanson te mais ntango tomandi kolanse vraiment album ya nzembo ya kozela te nakutana na d'abord difficulté nakutanaka na producteur moko liboso azwa mpe biloko azwi mpe banzembo ake nango mais komiki alobi mpe ke esimba su te par rapport abwama makambo moko elekaki na bakati wana alobi esimba su te donc eshokanga esalanga mpasi déjà chemin moko boye nakomi koyeba déjà ke awa pene ezosimba parce que azalaki producteur mpenza na bona ntango akomona ye azalaki producteur mpenza oyo lelo bato mpe na monde na biso musical monde chrétien monde profane mpe bayebi ye donc nayebaki mpenza ke déjà nga awawa makambo nyonso ezokende malamu tosali mpe baclip ya makambo nyonso me tokokoma ke tokomi na nzela na baréalité bastudio okende boye mpenza ke lelo babengi yo travaille na studio mokuti bato mosusu siko bato wana bazotravaille ti bazosala nanu kaka yo oza wana banda ovandi obengaki bato mpe bayeba lembi okoma ovanda mpena otuni nzambe obi est-ce que eza mpena réellement yo mpenza moto bengaka na mosala oyo mama na oyebi so album oyo ozomona lelo ya frère Glody ebungaka nano na studio na Congo album ebunga esika mpenza nazwaka discussion na bino oyembanga su te natiki na ngai mais nakoyemba su te natiki na nga frère Kilemizo ayebisi nga bi na nga bi mpona banda obenge mingi vie nayebisi vie nga mpenza naoyemba su te natiki na nga parce que na album wana nayembaka na sema Mabinzungu nayembaka na frère Mbuta album wana na banda kozela participation ya frère René Lokwa Mbuta banda koproduire album wana ezalaki mobali ya sema Mabinzungu papa Antoine napesi ye mpe mbote donc Mbuta banda olinga produire album wana album ebunga na studio donc mama na nga donc nalala na ya cher boy nalali boy nayebisa nzambe natiki donc soki okolukelanga mosala mosusu na osala me ngai natiki nakosala na ngai soki koyemba te donc shok elekaki na badifficulté mama biso toza bato oyo soki tozobeta histoire na biso moko mosusu soki tozwa ta temps tobeta mpena vie ya frère vie réelle ya frère Glody Kumbu donc nasi bato bakoza na ndako bakolela biso toza bato oyo tokoli na baeglise tosali ba plus de 11 à 12 ans na baban ya église toyebi ndeni nga okotila nga ban moko epesera na kolala na une expérience ya ban ya baje kutu te donc so nalali na ban ata 3 jours na okweya te biso toza bato oyo nazwa expérience donc ozosambela oke oluka nzambe likolo ya nzete banda mutu mobimba olali likolo ya nzete
ozosambela ozoluka nzambe. Mais ozomona ke situation oyo ya vie c'est comme si ezochange te, ozoluka nzambe na baforme nyonso. Or nalobaka ezalaka provision, lelo nzambe akomi kofuta biso malembe na makambo oyo tosalaka. Vraiment eza baréalité. Merci beaucoup. Nasepeli vraiment nde toyoki ba bien aimé toyoki ndeko na biso parcours na ye tolinga toyeba ndenge expliquer biso parcours bashok olingaki otika mais otika te nzambe asute na yoka. Oui. ezalaka frère Guilhem Izo nayebisi ye nake na sololi nayebisi ye je nga nalembi na mama musique album ebungi tala kaka bambongo ya pasi mwanake obeta mwa pasteur Louva pa docteur Louva mwana obeti we mwa bambongo mo ozokende ngo na studio na ndenge mobala basere mami nzungu ayaki asoutenir nga album ebungi makambo nyonso nayebisi nzambe natiki na ngai ayebisi nga te eza parcours. Bible lobi les malheurs atteignent souvent les justes mais l'Éternel en délivre toujours. Continuez chemin. C'est là où nzambe abenga un jour okoseka. Ayebisi nga binga Guilhem lelo bato bayokanga mpe nazalaka na parcours moko boye nakoli na ngaba na lobo na badifficulté donc lipa ezalaka lix makambo mosusu omona gato oyoka gato na mwa miliki na mwa sukali wana oyoki yango mpe na lix mais nzambe asutena biso lelo mpe tokomi mpe na parcours oyo eloko moko boye tobandomona grave ekomi facile vraiment nde à partir ya consolation na ye à partir ya maloba wana na molimo santu nde esalaki biso tocontinue pa na comprendre vraiment yango wana ezalaka bénéfice kozalaka même na mentor na moto moko oyo akosoutenir yo. Siko banda ntango wana nyonso kino lelo osala su album te naza déjà na album. Osali dia combien d'album? Na bimisaka marsi single moko oyo titre nango ezalaka Yesu Christ mobikisi awa na Luanda. Bimisaka marsi single moko oyo nalobi ke nazalaka na producteur moko alingaki produire yango mais yaki kosala ke kaka subitement boye par rapport à moi lisolo esimbaki te abi totiki na biso totika tokosolola yango esalaki tosala déjà quelques clips nde na kati ya single wana ezalaki na nzembo moko tololo basinga loketo na koluka elongi na yo na nzembo moko toyembaka posa na yo ezalaka na 3 titres ezalaki maxi single. Donc à part yango sasu album sauté nde sikoyo na marché toza na album oyo kozela te na marché toza na album kozela te. Donc album kozela te eza deja na marché donc si obimisaki ebimi déjà tozoteka jusqu'à présent toza na vente nango eza na baplateforme ya téléchargement toza na bato bayebi Spotify, Amazon, Google Play nzambe asali mpe lisungi tozoteka mpe na Unitel bato bandeko na biso Angola oyo bayebi réseau na biso ya Unitel soki otélécharge application oyo akison okotika na kison okomi Irmão Glody Kumbu omona banzembo nyonso ekobima vente ezosalama mpe na kison. Merci beaucoup. Titre ya album ya temps oyo ozotekama ezali titre album ozotekama eza kozela te. Kozela te. Pourquoi ka ozwaki titre album wana? Vraiment titre ya album ezalaki mpenza yango te. Ezalaka yango te. Eza dernière chanson oyo ekota na album. Ekota na album. Par rapport nzambe ndenge asaleli yango lelo eza nzembo oyo lelo bato bayebi su esali ke par rapport ya révélation puis vision na batemps oyo tozwela yango yango nayaki comprendre ke album wana faki ezala kozela te mpo eza album oyo na kati nango eza na parcours na ngai. Merci beaucoup. Titre ya frère na biso Glody Kumbu ozotekama ndenge auti ko expliquer ezali kozela te. Na kati ya titre na biso na kati album na biso plutôt kozela te nde nayaki ko découvrir nzembo moko na titre ya kimia ya motema. Kimia ya motema frère Glody. Siko kimia ya motema nangi na yeba titre ngo kimia ya motema. O expliquer biso nanu opesaki nzembo ngo titre ya kimia ya motema pourquoi? Pourquoi titre wana na kimia ya motema mokolo moko nazotambola na nzela na bandi kotala bisika oyo nzambe awuti na nga bisika oyo parcours oyo nzambe azwi nga na bisika oyo nzambe azomema nga lelo naye kocomprendre ke nzambe aza kimia ya motema na le passé na nga nazalaka na bablessure tellement ebele mwana moko akufela mama azokola na badifficulté église
poto esimbi te okepa mwasa papa moko boye mwa badifficulté donc maintenant ekokóma quelque part nasali nzambe maintenant azwi ya charge na nga nzambe abandi kozwa charge na nga banda kala epuis ti lelo nzambe azozwa charge na nga malembe nzambe akomi kofaire kobosanisa nga basouffrance oyo nalekaka nango nzambe akomi kosekisa nga nzambe akomi kopesa nga esengo moko boye yango wana nayi kocomprendre lokola David azoloba alobi même si dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains que mal car tu es avec moi na comprendre ke na bavale nzambe azalaki na nga yango na bandaki kobanga nakuta na badifficulté esalaki nga kobanga mais lokola nazalaki na nzambe ebimisi nga molongi lokola pasteur Moïse alobi nabimi molongi donc yango wana nayi koloba ke nzambe aza kimia ya motema na nga mpo akonsole motema na nga abosanisi nga bamakambo elo. Merci beaucoup frère Glody ndenge expliqué biso ke nzambe aza kimia motema na yo malgré ba blessure bandeko tozolanda ndeko na biso ndenge expliqué azaki pe na ba problème ba choc ba difficulté mais ti asala nzembo na kombo ya kimia ya motema oyo nzambe aza kimia ya motema na ye parce que akutana na nzambe oko excusez nga vraiment question oyo lisusu na ngana tuna olobi molili liboso na nga kuna obandi okei ke nkolo aza kimia na yo ata bapasi oexplike ke osalelaka ye kaka mpona pasi te olobi susu ke ata molili liboso na ngai yesu aza pole sikoyo oza na molili ou bien oui frère Glody merci vraiment na ndenge ozorépondre nga tema kitoko nazosepela nazaka liboso ya chantre de l'éternel kaka te me naza mpe liboso ya moto ayebi makomi vraiment esengo na ngai eza yango mpe moto aza na nzambe question na ngai natuna lisusu na 4e question na ngai eza ke frère Glody olobi molili liboso tu na mituni otambola mingi butu oninga mingi kotambola na butu to nini question na yo oyo esali ya mwa bien vraiment makasi esali nga esengo ntango nazoloba molili liboso na nga oyebi touti na bafamille moko eza na baobscurité mingi ntango tozolobela molili touti na bafamille oyo molili eza mingi meme na bachemin ndenge tozotambola na baparcours tozotambola nango omona kokuta mpe esika kolia sani moko na baoccultiste au moins David alobi abi molili parce que molili so toke nango na français ténèbre siko ténèbre butu mpe tobenga yango des fois na molili ya butu siko nazoyeba te molili yango famille obscurité nzela molili siko molili yango yango moi nazo expliquer ke nazoloba ke ntango nazolobela molili yango moi nazwi plus mutu parce que toliaka na bato baza na banzela molili mutu moko okofane na kiti bozolia na ye peut-être mutu wana azalaka na ye na bascience na ye azalaka na ye na bamakambo na ye moko boye azalaka na ye pakana yo na vie osala ye mpe eloko te eza na bato mosusu otambola na vie akana yo mutu wana akenda meme kosimba kisi mpo aboma yo na vie otikala kosala ye te eloko moko te peut-être mpo amonaka asi ya sinamite abi ser oyo ser oyo na olukaka na kweyisa ye donc blange nazolobela molili nazozwa bamakambo nyonso oyo bapiège nyonso tu diable akoko bongisa po faire tomber nga nalobi ata ye liboso na nga nakobanga te pokolo aza pole ya vie na nga parce que nzambe ndako ya na banzela wana nyonso bango bazobongisa parce que bible ezoloba meme ntango biso tolali na butu satana azoya kosani azolona bamakambo ekosalaka biso tosani tobunga nzela to biso tobeba to biso tokweya to biso toreusir te mais ata banzela wana me nayebi ke nzambe aza pole na ngai. Merci vraiment donc nzambe aza pole na yo c'est-à-dire ata baennemi yango baye batie mpe a poison mama tokufa te donc baye mpenza molili nakotuna question te tozala boele mosusu na bavita mosusu déjà mpe batiela o poison omona mpe olia na yo oyeba na yo te baja bambaso ekomi na nzela yo koyeba te babwaki mbaso poison ekomi ya biloko so akolia te frère Glody eza su poison te oyo batielo na gazoza to batielo na biloko ekomi ta mosusu ya mopepe mosusu ya kiti sikoyo neti toleka boye na kobeta lisolo moko ntango tozoya États-Unis na biso tobenga États-Unis na ngola tomela bamai mosusu omoni mai mpenza mbula ebeti mai mbula ebeti mai pene efandi mozwi yango otiango na kopo mama yo wana mpe eza poison eza mpe poison
Mais tout ça, on a des circonstances, il y a des difficultés moi tout traverser. Et ça, les gens battent les bisous. Cela veut dire à battre les bisous poisson. On a quoi informer battre les bisous battre les bisous poisson tout coup faté. Bon gens battre les bisous. Parce que assurance wana oyo kokufa te ezwamanela wapi parce que eza na bapaster mosusu babanga poison asambelaka me abangaka poison donc komba poison kutalinga oyoka te mais yo oza na assurance ke ata eye ata molili yo kokufa te assurance wana mobimba wana ozweli yango wapi assurance wana nyonso nazweli yango esika na telemeli moto asimbi nga aza tellement makasi koleka bato nyonso mokili oyo Bible ezoloba même ke baroya 10 000 bayeboye bakosala biso eloko te mpo biso tosala na Yesu Kristo. Assurance wana nazozwa na œuvre ya croix parce que na ekulusu nyonso déjà Yesu akamaki tout est accompli. Cela veut dire ata batelinga poison okufa te pour tout est accompli. Ata basalinga mabe lokola ba promesse na ngana no réaliser te na okufa te parce que Nzambe agangaki tout est Yesu agangaki tout est accompli na ekulusu mpona ngai. Siko frère olobi okokufa te parce que te assurance c'est pas ya Jésus-Christ na croix l'œuvre de la croix agangaki tout accompli c'est-à-dire donc ata mwana Nzambe akomine kotambola mabe akomine pe ako se trébicher akomine na ba légèreté vie de prière ekomi nango ya donc ekomi faible vie ya kobanga Nzambe eza lisuté mais azaka na assurance ki ata poison ya kokufa te non tant nazolobela assurance naza nango eza par rapport ya esika na simbi esika na simbi muto nga na kangama na ye aza muto alingaka lisumu te aza muto alingaka vie ya sanctification par rapport ya relation oyo naza nango na ye yango ezosala ke naza na assurance nayebi ke naza na relation bien na ye naza na relation bien na Molimo Santo yango ezosala assurance na ngai. Wow. Donc na comprendre que assurance na yo oui. Na molili eza ya liboso relation na yo na Nzambe. Oui. Donc na comprendre pena parce que muto azotambola na Nzambe muto aza en bonne collaboration na Nzambe Nzambe pa épargnaka ye na ba danger. Bakotsa pe poison yo mwana na mtozo tambola na nzela ongokela nzela opena Molimo Santo ayebiso okota a oyo kale msungo sa teti okendaki pena moni bina frère moko abengi na nsima frère Glody ndenge nini ko kala na mona okala akotisi yo nzela oyo mosusu me bateki pele mosusu piège moko boye kuna pena po baboma yo mutu otambolaka na ye ozotambola yo moko te ozotambola na baange nzambe bango nde bafaire dévier yo chemin wana donc assurance oyo naza nango par rapport à bamakambo na kutana nango déjà na vie o nzambe abikisanga nango o nzambe epargnaka mama nga nasala 15 jours na koma nga nasala 15 jours na koma nazika moto naza mwana moke nazika moto na âge ya 1 année. Donc batia nyonso bakoki kotia po nazonga na vie nazonga te esimba te na mama yembo basala nyonso esimba te mais lelo tozotelema boye tozote évangile na nkolo Yesu tokufa te peut-être moto nga na zika eza koleka eleka bapoison na âge nazalaki nango wana ya mokie wana donc balobi ke moto wana ezwi ntina motema chaleur wana ezwi ntina motema donc mpona bamédecin ezalaki déjà impossible mwana oyo totalela ye donc omona mpe ozokomi vendredi samedi bazotalela yo babi ke lundi peut-être so akomi te donc tozwa ye déjà tolongole totie na mort parce que tozeli mpe mingi aza mwana mokie tokoki ofandaka te na badepense boye ofandi boye un certain lundi moko boye amoni penake mwana yango mpena ye wana mpenza atelemi mpenza donc ça par rapport à baassurance wana tokutana bamakambo eleki même poison mais yesu aépargne biso. Merci vraiment frère Glody, chantre de l'Éternel, vraiment naza béni makasi na ba réponse na yo nazo yebete ndeko na nga po zolanda oza béni ko yo ka frère na biso façon zo ko expresser vraiment eza kitoko makasi façon zo ko exprimer pardon eza vraiment kitoko makasi merci beaucoup to sepel makasi ndengo sosoli biso vraiment que nzembo na yo. Donc parce que pour ça na biso ezaka to yeba pe les secrets de la composition tant na yo ka ba réponse na yo et là que combien de secrets ezaki basé na intimité na yo na Nzambe par rapport aux réalités ou les cas avec expérience oyo vivra na Nzambe. Mais ninga na yeba frère Glody oza musicien oza na relation na ba musicien mosusu
na relation ya malamu na musicien nyonso surtout biso en Angola naza na musicien chrétien naza na relation bien na bamusicien na biso chrétien na bandeko na biso mpe basala musique profane mwana mosu mpe bokutani na studio tozala toujours na relation bien naza na relation bien na mutu nyonso relation oyo ngai nandimela yango te mpo bapolémike ya mike ezala ayembi mabe ayekuta yemba akanisaka nini ye kutu boye mo bapolémike moko ezala na kati producteur kutu alingi azwa yo atiki yo azwi ne ndeko mosusu ekocrée jalousie ekocrée bahaine parce que bampoisonnement eza bambaso ezali baréalité eza sikoyo toyebi te est-ce que vraiment mozoloba koza en bonne relation na bato nyonso est-ce que eza vraiment solo oui naza na bonne relation na musicien nyonso bondo yamba na plateau otuni frère Glody Kumbu oyebi so que c'est un bon frère sikoyo est-ce que oyembela biso ata nzembo ya frère moko bolamu na yo na vi na nga ebimisinga pinzola mobesu naza na batémoignage no ya malamu nzambe na ngai po ete mawa ezalaki awa ntango oyo ye obongoli nyonso yesu na ngai nakobosano ndenge nini poza témoin vivant ya vi na nga na lodeba bisika nazalaki yo nde olokotaki ngai naza lokola supporter oyo ekipe na ye bazomene atala na mosika boye amoni mesi aza kosechauffe komiswa mino komilobela akota kokota ye bala mosusu soki akoti akochange match ya vie na ngai papa nayebi yo malamu donc nzembo ya frère nani frère na biso Claude Nzita bon apart wana mosusu eza te donc nayebi nzembo ya frère na biso Saint-Iche frère na biso Timba d'abord frère na biso obongisaka par rapport a bamaloba frère na biso Timba Rehoboth ayemba deixa eu te dizer, Deus maravilhoso. Deixa eu te dizer, Deus maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Naza na frère nanga mosusu Saint-Iche ayemba stendi wa sua mão, meu tempo já chegou. Jesus estendi a sua mão. Kaya mibali frère olingi biso te oyembi kaka banzembo ya mibali basere ozata na nzembo ya sere moko te nayebi nzembo ya sere na biso Christina Kabeya shama shama donc nayebi presque banzembo ya basere ebele sere ya nzembo ya sere na biso Jolie Makanda ayemba nzembo nini tudi fikara alobi nyonso ekoleka me yesu nde aza nzela ya siko. Est-ce que oyembela biso ya yo moko oyembela biso su nzembo moko ya yo moko? Donc nzembo nazoyemba titre yango nde eza titre phare album nzembo akozela te kopambola bana attitude na yo kosala bikamwa nde bizaleli na yo kolongola soni nde posa na yo yango kozela te sala sikoyo nalongwe mosala balobi yo tiki ngai babengani nga na libala balobi yo bwakanga kala libota na ngeza kolela bikisa maladi oyo yango kozela te sala sikoyo kozela te sala sikoyo nazobondela yo nakoma komituna soki libondeli nanga shama yo kakango bapesinga batoli nakotata loge balobi ozosala te me nayebikisi konfi ya lombe qu'il soit maudit yango nataleli yo elombe nanga kozela te sala sikoyo nazobondela yo nakoma soki natindi mwana bato balobaka bote ya yo po otindaka papa ozali wapi yango soki nagogoli mwana bato balobaka bote ya yo po ogogolaka shilo ozali wapi yango tobanda na bango bangwanzu batondisa bamesa nga lelo se kokweya ye yango wana soki okopambola pambola ta lelo yo yaya nazobondela yo shamba nanga kozela te sala sikoyo
nazobondela yo. Wow, kozela te sala sikoyo nazobondela yo Nzambe. Nasepeli vraiment makasi na nzembo nango, nasepeli nango makasi penza, naza beni na nzembo, naza penza beni, nangi nayeba kaka inspiration ya nyonso oyo eutaka wapi. Secret nango ezalaka kaka prière surtout. Donc nyonso ozwaka kaka na prière. Ezalaka na prière. Wow, quelle grâce. Parce que objectif ya nyonso oyo kosala banzembo neti ndenge outi koyemba nayoki ozwi na place ya babasi oyo bazozanga mabota na place ya bato balongoli misala. Objectif sikoyo ya nyonso ya bacomposition no nyonso eza nini? Donc neti nzembo akozela te eza nzembo eza lokola prière. Mutu moko aza kosadresse epa maître na ye moko oyo aza capable ya kosalela ye nyonso. Azoyebisa maître wana kozela te sala sikoyo na vie na nga. Abi histoire ya vie na ngai ekoma okende mabe. Donc nakoma okoma sujet ya kofinga ya bato. Bato bakoma otonga nga. Omona pe meme ane. Ane ne pas se retrouver na ba difficulté oyo. Ane pas komi quelque part bayebisi yo langue alobi te na langue te mais pasi ya motema na ngai. Donc mutu azoyemba nzembo akozela te. Pourquoi? Na nzembo oyo ezalaki d'abord parcours nango biso ke biso tozala ba difficulté tolekisi ba nzela moko ya pasi. Eza ti ba difficulté ba chemin oyo tolekisi ya ba pasi. Nde esali biso tokoma ba nzembo lokola kozela te. Tozwi ba parti pe ya bandeko mosusu pe bazolekisa ba moment difficile. Nde yango pe esali ke tosinspire. Merci Frère Glody na sepe na yoki nzembo ndenge outi oyeba kozela te sala sikoyo. Ndenge nayeba, est-ce que déjà eza dia na clip nango nzembo oyo? Oui, eza déjà na clip nango. Eza pe déjà na YouTube. Eza pe na ba plateforme nyonso tolobaki Google, Amazon na Unitel pe ezali. Mais soki bato balingi batala ngo clip nango bake na AD Pro Gospel. AD Pro Gospel na YouTube AD Pro Gospel. Okotika wana okomika ka Frère Glody Kumbu okomika AD Pro Gospel okomi kozela te. Déjà ekobimisela yo. Bon, na sepeli bandeko boyoki AD Pro Gospel obeti kozela te sala sikoyo okokuta nzembo ya frère na biso Glody Kumbu. Merci beaucoup frère na biso Glody oyo azali pe l'homme dédié pasteur pa tokomi na biso na suka papa tongaki opesa ba contact comment bato bakosala po ba rejoindre yo bakozwa yo na adresse nini opesa numéro ya téléphone. Donc bato nyonso balingi bazwa biso okozwa biso d'abord ongoyoka no banzembo na biso banzembo eza susu bandeli na YouTube AD Pro Gospel eza na YouTube ya producteur nanga AD Pro Gospel. Oui. Excuse eza na YouTube ande ya producteur nanga AD Pro Gospel mais nga pe naza na page YouTube nanga adorateur Glody Kumbu officiel. Mais soko lingo zo biloko nanga ebele faut kene na AD Pro Gospel kuna nde kozwa biloko nyonso ya frère Glody Kumbu. Olingo benga biso ozwa biso okoti na Facebook nango komi kaka Glody Kumbu adorateur ozwanga toke na page nango komi adorateur Glody Kumbu ozwanga to moni page moko komi ka nzamba za mutema malamu ozwanga to komi Glody Kumbu officiel ozwanga. Donc numéro na biso ya téléphone eza 00244 938 197 433. Donc wana eza numéro na biso soko ngozwa biso na numéro mususu numéro na pesi ya liboso okozwa biso na WhatsApp mais numéro olingo benga biso eza 00244 947 027 170 wana po kozwa biso soko bengi biso kozwa. Merci na yoki oza deya na producteur. Est-ce que oza suna posa ya soutien moko te? Maman soki elobi te question naza na producteur na koki na nyonso. Donc ya koko soutenir koto musu tozozanga. Vraiment na musala oyo toza na posa bato ba soutenir biso. D'abord na ba prière, na ba conseil financièrement pe toza penza na posa surtout koto pe mbongo koto prière, koto conseil na oyo toza toujours na posa nango parce que toza na ba album Fwebima, tozango na ba CD, toza na préparation à concert à Signa Africa après ba confinement. Oh donc toza penza na posa ya ba soutien ya bato. Ba soutenir biso et puis toza na posa bato ba kondima ko distribuer album na niveau Europe na niveau partout okoko za la biso toza na Angola oko distribuer ngo na Europe na Amérique toza penda na posa bato
bako soutenir biso bako sala biso ba publicité enfin non ka bozui photo frère Glody okomi bo télécharger nzembo kozela te ça la biso penza. Merci bandeko bozolanda frère na biso Glody alobi aza pe na posa ya ba soutien bisika ya kolonela nde yango oyo Bible ezoloba nazangaki bosungaki te na ntango asuka akoloba bolonga wana nayebi bino te bokolela me nasunga yo akoloba bosunganga ndenge nini momango ya kosunga nzambe yango oyo aza na posa ya kopesa mbongo nosutena kaka bato na masanga kaka na babibembe toboyi te me mpona évangile yaka kosunga parce que ntango yo ozopambola mosala oyo bato ebele bakokangolama bato ebele bakopambolama bato ebele bakobongola mitema bato ebele bakokoma bana na nzambe combien nzambe akokanisela yo yaka profite okotisa nkombo na yo na livre de souvenir na nzela ya mosala oyo. Merci beaucoup tosepeli makasi bandeko balandi yo tolingi toyeba ozala na salle de répétition borepetaka bamikolo nini borepetaka wapi. Donc tobandaki korepete mais di ya baconfinement tozorepete su te mais je pense que lokwa déjà balembisi makambo tozozongela barépétition mpo bainvitation déjà komi koya mpe mwa mingi tolingi su te tobetaka nde nazamba nakekanga moko nayembi tolingi mpena tozongela mpena susu kobeta na groupe donc kala te tobandela barépétition. Je pense que soki topesi bajour ya barépétition bato bakomona yango même na baréseaux sociaux bato bakosabone na bayoutube na bapage na biso ya bakotia bageme na bapage na biso bakosabone na bapage na biso ya bafacebook bakomona mpena baprogramme na biso. Merci à cause ya confinement répétition mikolo eza paradu mais kala te bazozongela misala parce que makambo ekomi deya kochange tozokoma na biso na suka. J'espère oza na bato oyo bazozela quand même salutation na yo okosalue bato okobénir bato ba oyo oyebi momo epesameli yo pasteur. Napesi nano mbote napesi na bon merci na Jésus-Christ oyo asali que lelo nazala na émission kitoko boye vraiment napesi merci napesi mpe bino merci bato boyambi nga na ya émission na plateau kitoko boye vraiment émission de la trompette vraiment vérité de la trompette vraiment merci beaucoup merci je pense que eza mbala liboso mais eza mbala suka te donc mponga mpe na opopo nanga makolo te ata bobenga te na oya kaka donc napesi su merci na ADPRO donc bagénéral mais oza mpe na général na kati ya lusako vraiment bason ya kitoko so oza mpe na posa oenregistre banzembo na yo oye kaka na studio ADPRO soki ocontacte biso tokomema oti na studio ADPRO okokomele mpe na page na ye ya Facebook okomi kaka ADPRO gospel okomona mpe page na ye to ADPRO okomona page na ye donc okokomela mpe kuna so oza na mposa koenregistre bason donc napesi mbote na mama Grace donc prophétesse Grace na Belgique na France napesi mbote na ngai ebele na mama Mélanie Kangama na Belgique napesi mbote na famille mobimba Mwela vraiment Deborah Mwela Lydia Mwela donc napesi bino nyonso bambote esika boza na Belgique napesi susu mbote na bato nyonso balandi biso donc nakobosana te mutu moko nabengaka ami na ngai lipasa na nga frère Claude Nzita vraiment bambote ebele napesi bafrère nyonso musicien mbote donc so na bandi otanga bakombo na bango baoleka telema ebele napesi bino nyonso bambote napesi mbote nakobosana te esika oyo nazotravaille nazoyemba nazoteya évangile ya Yesu Kristo église Morija donc nakoki kobosana te napesi mbote na couple Boto mama Octavie donc napesi bino nyonso mbote église Morija mobimba bambote na bino yango nalingaka bino mingi voilà pourquoi ata ba 5 heures nayaka toujours église donc tozwa momonaki misien moringa wana na bite eza mosala nzambe toyebi na ntongo wana tokokumisa nzambe donc napesi bino nyonso mbote na vraiment merci mpe na mama journaliste ondimai koyambanga vraiment merci posabone na bapage na biso posabone mpe na page na biso ya YouTube ya émission na biso donc bosabone ebele bozwa banouvelle ya kitoko ya bamisien mosusu ya bafrère na bino lokwa bafrère Glody vraiment bafrère Peter bozwa mpe na banouvelle ya makambo ebele donc vraiment
nzambe apambola bino mutu nyonso oyo esika azali aza na baproblème nayebi soki tia kaka yesu kristu na centre ya vie na yo. Donc yango wana nde eza base soki ozwi yesu kristu otie na centre ya vie na yo, quelle que soit badifficulté, quelle que soit nyonso, zala sûr et certain que ata butu eyindi ntongo ya vie na yo ekotanaka okolonga na yo kaka mpo yesu esi alonga. Donc tobundaka te mpo tolonga, me tobundaka deja kati na elonga mpo yesu kristo aza biso akomisa biso ba plus que vainqueur. Zwa ye kaka tia yesu na vie na yo kokoma plus que vainqueur lokola frère Glody, lokola frère Peter. Donc kosala mpenza bien. Merci vina yo ndenge frère Peter imitateur de Christ atia Yesu na centre vina ye, ndenge prophète Eliaou di Kensi atia Yesu na centre vina ye, ndenge docteur Emma di Monekene atia Yesu na centre vina ye, ndenge ba ikremite batia Yesu na centre vina bango, ndenge maizi ya dazaltura wana yanga Mama Nathalie Bekombe, Mama Nare, Obote pe Boazi, atia Yesu na vina ye, na centre vina ye, ndenge Rite Pedro atia Yesu na centre vina ye, ndenge Jojo Seke, Emmanuel Ivan Mabiala atia Yesu na centre vina ye, ndenge Miguel Kiala wa Kiala na Paris atia Yesu na centre vina ye, totia Yesu na centre vie, surtout bata oyo, kozala distraite Satan azo travailler makasi. Tous à la distraité, tous demeurer. Voilà pourquoi nous avons invité bino tous s'abonner. Ba bengi chaîne oyo vérité de la trompette. Ah, ezaka makamba vérité oyo ezo sonner. Njoka ne vérité et yaka Bible ezoloba, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Beaucoup ta na chaîne na biso boko découvrir ba vérité oyo komemela bino délivrance, ba vérité oyo ko consoler mitema na bino, ba vérité oyo ko kangola. Bo s'abonner massivement. Bokota oza distraction te. Eni lelo na frère na biso frère Glody Kumbu atalisi biso vraiment expérience à vie na ye nzambe azwa lokumu. Merci vraiment frère Glody oza vraiment lipamboli pona biso. Merci frère Glody toyebi ke eza mbala liboso me kozala mbala suka te toza wana pona biso nyonso. Merci vraiment, merci beaucoup. Tokomi na biso na suka to invite bino penza bo s'abonner massivement na vérité de la tempête. Émission ezaki émission les secrets de la composition bisika tozo benga ba musicien nyonso ba musicien chrétien boya bo région de biso na mamero eza na écran pour contacter biso afin que to passer pe émission na bino nde to passer na frère na biso Glody. À nous revoir, à la prochaine. Ciao. Bye.